Santé bandeko balandia aspect spirituel télévision pe boye malamu na magazine d'information générale na bino kake ebeti ya mokolo lelo oyo nazane sengo makasi ya ko présenter bino yango kasi yambo to banda information na biso ya mokolo lelo to landa ba titre. Annulation ya voyage ya Antonio Guterres awa na République démocratique du Congo pe boye ya Jean-Naye Jean-Pierre Lacroix awa kaka na République démocratique du Congo. Mokonzi ya ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo ayambaki délégation ya ba américain oyo ezalaki conduite epai ya ambassadeur américain awa na République démocratique du Congo Mike Hammer. Mboteli susu bandeko balandi ya aspect spirituel télévision pe boye malamu na magazine na bino kake ebeti ya mokolo ya lelo na sima na ye ko annuler mobembo pona République démocratique du Congo. Antonio Guterres, secrétaire général ya Nations Unies nde adjoint ye Jean-Pierre Lacroix auti kokoma awa na République démocratique du Congo na tina ete ye a participé na 10e sommet ya mécanisme régional ya paix sécurité pe cadre ya coopération ya République démocratique du Congo na ba région ya Grand Lac. Gédéon Lena a Betisikaki. Secrétaire général adjoint aux Nations Unies chargé à l'opération et métier à Kimia, Jean-Pierre Lacroix a commis le mardi 22 février na Bunia, chef-lieu Ituri pour na mikolomi Sato. Boye baki ya koti na territoire ya Djougou place wap ba violence et matisse komata yango ezosala ete ba imboka bazanga Kimia kuna na Djougou. Boye bali susu ya secrétaire adjoint aux Nations Unies chargé à Kimia, Jean-Pierre Lacroix a remplacé Antonio Guterres, secrétaire général des Nations Unies oyo asilaki ko anile mobembo na ye na mboka Congo pona kotiende na mboka ya poto na tina ya aggravation ya crise kuna na Ukraine. Boye bali susu que Jean-Pierre Lacroix ayeka kapona visite na province ya Ituri pe Nord Kivu te mais pona ko participer na 10e sommet ya mécanisme régional ya paix, sécurité, paix cadre ya coopération pour la RDC na région ya Grand Lac. Totikala kaka na présidence pona koloba ete mokonzi ya ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo ayambaki mokolo ya mardi 22 février kuna na cité ya Union africaine délégation moko monene américaine oyo ezalaki conduite epai ya ambassadeur ya États-Unis awa na République démocratique du Congo Mike Hammer. Rachel Kankonde a Betisikaki. Ezalaki mokolo ya lundi 21 février 2022 na parc ya Virunga na territoire ya Rutshuru kuna na Nord Kivu wapi unité mixte ya mapinga ya ekolo Congo démocratique bazalaki attaqué pa ya ba force démocratique pour la libération ya Rwanda FDLR na Mokuse. Attaque yango ezwamaki entre Mabenga pe Kasali na secteur centre ya parc. Esengeli boyeba ete batumi bale bakufaki moko bakangaki ye pe munduki moko type AK-47 ezwamaki. Esengeli boyeba lisusu ete ezali 3e attaque oyo ba enregistré na février contre ba installation ya parc pe ba unité ya protection. Bokanga ete ba FDLR baza kaka actif na parc ya Virunga wapi 14% bazali occupé na ba groupe ya mapinga pe na avril 2020 attaque moko esalamaka epai ya ba combattant rwandais ebomaka 12 eco-garde pene ya Rumangabo. Moko ya unité mixte ya forces armées ya République démocratique du Congo peba eco-garde bazalaki attaqué mokolo ya lundi 21 février kuna na parc ya Virunga penza mingi na territoire ya Rutshuru kuna na Nord Kivu. Institut congolais ya conservation de la nature ICCN na Mokuse nde ba pesaki sango yango. Tolanda ndenge Rachel Kankonde a Betisikaki. D'après cellule de communication à présidence ya République, ba question oyo etali coopération entre RDC et États-Unis et Amérique na domaine ya environnement ezalaki na centre ya audience oyo mokonzi ekolo Félix Tshisekedi a accordaki na Monica Medina
oyo azali sous-secrétaire d'État américaine na charge ya ba océan, affaires environnementales pe scientifiques ya ba mboka nyoso. Esengeli boyeba ete échange entre Félix Tshisekedi pe Monica Medina etunaki essentiellement na mituna etali conservation ya nature pour na sous-secrétaire d'État américaine. États-Unis et yebi ke RDC pe bamboka ya ndinga ezo constituer poumon ya humanité yango nde États-Unis ezo continuer kotonga relation na RDC na domaine ya environnement pe kosunga population oyo evivaka pene ya ba forêt ya ko vivre malamu. Ba ministre des Affaires étrangères yaba ekolo oyo bandima accord cadre pour na kimia pe sécurité pe coopération pour na République démocratique du Congo na ba région ya Grand Lac efongwamaki mokolo ya mardi 22 février awa na nguma mokonzi Kinshasa. Tolanda ndenge Jelina Makengo abetisikaki. Région Yango eza pona ko bongisa 10e sommet ya mécanisme régional ya kimia, sécurité pe cadre ya coopération ya ba région ya Grand Lac. Oyo ekozala mokolo ya mercredi 24 février na Kinshasa. Na kati ya bokutani yango, bakonzi ya Grand Lac, bakotala ba problème pe progrès na botie ya accord cadre ya paix, sécurité pe coopération pour na RDCP, région ya ba Grand Lac africain. Accord yango eyebanaki mingi na kombo ya accord cadre Addis Abeba. Basinyaki yango mokolo ya le 24 février 2013 eleki na capitale éthiopienne pe na RDC na bamboka nzomi totangi Rwanda, Uganda, République centrafricaine, Mozambique, Angola, Burundi, Congo-Brazzaville, Soudan du Sud, Zambie, Tanzanie, bongo na bamboka oyo eza zinga te na RDC, bongo Afrique du Sud. Miabi, Chilundu, Chishimbi nde ezali 3 zones ya santé oyo isimami na bokono tope épidémie ya rougeole kuna na province ya Kasai Oriental ezali bongo maloba ya chef de division provinciale ya santé ya Kasai Oriental. Aaron Bokolombe a betisikaki. Épidémie ya rougeole ezali kaka kokoba kopanzana kuna na province ya Kasai Oriental na 3 ans ya santé. Toyeba ete na maloba ya mokonzi ya division provinciale ya santé Dr Nestor Chiteku alobaki na mokolo ya lundi 21 février oyo eleki ba zone oyo esimami na pasi ya épidémie ya rougeole ezali na zone ya santé ya Miabi, Chilundu pe na Chishimbi. Bat oyo basimami na rougeole bazali 28. Toloba ete situation ezali kobonga malembe ezali na bazone misusu ya santé oyo bazwaki baka misusu oyo bayebanaki na kotinda bango na Kinshasa ebi na kotinda bango na Kinshasa zone ya santé ya Chilundu. Tokanga ete mokonzi ya division provinciale ya santé DPS na Mukuse asilaki na koloba ete épidémie ya rougeole ebandaka uta na sanza oyo eleki le 8 février. Ministre d'État, ministre ya portefeuille Adel Kainda akutanaki na moninga na ye ministre ya justice pe garde de Sceaux Rose Mutombo mokolo ya lundi 21 février na Kinshasa pour na ko déposer ba rapport ya gestion ya ba différentes entreprises ya l'État. Tolanda ndenge Benjamin Mubiai a betisikaki. Tina ya bokutani ya ministre ya portefeuille na ministre ya justice ezalaki pona ko pousser justice et saisir ba dossier ya ba mandataire na gestion ya ba entreprise ya portefeuille ya l'État na tina ete ba répondre na ba acte na bango kolandisama na mibeko ya mboka. Pembeni ya ministre ya justice Adel Kainda abeti sete na likambo etali restitution ya ba deniers publics o ezalaki détourné et pas ya ba mandataire public. Asili ko déplorer absence ya restitution ya ba bien na remboursement ya ba fonds détournés depuis suspension ya ba mandataire ya Société Congolaise de Transport
et de port SCTP na Mokuse pe ya Congo Airways. Pona ye, likambo yango ezali ko décourager ba agent pe ba cadre ya ba entreprise ya l'état pe eza ko impacter négativement likolo ya état des droits na vision ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi. Na ngambu ya ministre ya justice pe garde des sceaux Rose Mutombo alaki komi pesa na ba dossier yango po ete agir na ngonga elongo bani. Boye ba ete na juillet 2021 de ministre ya portefeuille a suspendant ki ba président ya conseil d'administration pe ba directeur généraux ya SCTP na ya compagnie nationale ya aviation Congo Airways po na bokamba mimabe. Molobeli ya task force na présidence ya République démocratique du Congo po na o etali kimia Pichu Iribi a siliko rassuré que ba négociation topé boyokani pona ko libérer ba membre ya task force ya République démocratique du Congo oyo bakangamaki kuna epai ya batomboki ezali bongo ko marché très bien etikali moke ba ko libérer bango. Alors Andrea Kanyanya a Betisi Kake. Porte-parole ya task force pona kimia Pichu Iribi a soutenir que ba négociation pona kozwa libération ya Thomas Lubanga na baninga na yemitano eza ko évoluer bien pe ekomi na suka. Na yango task force ezo démentir ba démarche nyonso oyo ezo conditionner retour na bango ya kofuta mbongo pe ezo déplorer propagande oyo bazo qualifier yango lokola ya mauvais goût. Pe basengi na bato oyo bazo salela bongo batika po bazo tia ba vie kaka ya ba membre na bango en danger te kasi na ba membre ya famille oyo bazo lekisa ba moment ya traumatisme po na événement malheureux oyo. Task force elobi na moment oyo Ituri akokaki kolakisa na mokili mobimba unité pe solidarité na destin commun oyo ekomama banda bambula ebele na oyo etali succession ya bouleversement malheureux pe bakao. Boye ba ete Thomas Lubanga na ba collaborateur na ye mitano bazalaki enlevé mokolo ya mercredi 7 février 2022 eleki. Nabasango onde tosukisi magazine na biso ya information générale en lingala Kake et Betty awa na aspect spirituel télévision kasi yambo tosukisa yango complètement tolanda rappel des titres. Annulation ya voyage ya Antonio Guterres awa na République démocratique du Congo pe boye ya Jean-Naye Jean-Pierre Lacroix awa kaka na République démocratique du Congo. Mokonzi ya ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo ayambaki délégation ya ba américain oyo ezalaki conduite epai ya ambassadeur américain awa na République démocratique du Congo Mike Hammer. Merci na fidélité et confiance na bino oyo bozostilate ko renouveler na aspect spirituel télévision to komi na suka ya magazine na biso Kake et Betty ya mokolo lelo soki bosepelaki na yango esengeli kopesa merci na équipe technique oyo ezalaki au four et au moulin pour na ko réaliser magazine oyo pe eleka na ndenge esengeli kasi ngai na bino to kutani lobby soki Yesu azongite.